Mbote na bino banso balangi ya manaka ya Canal Congo télévision mingi penza balinga lokolo ya Congo tokomi na tango topesa no basango lokota ya lingala tika tofunga sango ya biso mokomo lelo na sango eye tata mokonzi ekolo Congo démocratique mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo akomaki mokomo lelo na banana pona kotia libanga ya kotonga port en eau profonde na banana tolanda bolayi bwa sango. Tata mokonzi ekolo Congo démocratique mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alekaki na kopika libanga mokolo lelo ya kotonga port en eau profonde na banana netuka ya Congo central. Mwango ya mosala yango ekosala mabongo na biteni mine. Nzokande ya yambo ekozala ya kotonga ke ya metele nkama motoba mpe misolo motango milioni nkama misato ya dolar américain ekobima mpo ya kosala misala yango ekozala mpenda na ntina ya kopesa makoki na ekolo Congo démocratique ya koyamba bakontener motango nkama misato na tuku motoba ya bolai ya makolo ntuku mibale nyonso ekosala mabongo mpo ya mibu mibale. Nzokande misolo miso ekozala motango ya miliale nkoto yoko ya misolo mia Amerika kotongama ya port en eau profonde ya banana ekoleka bongo na kosunga ekolo Congo démocratique lokola mwana mboka Chérubin Okende Nsenga ministre ya transport voie de communication pe ya désenclavement alobaki ya kokutola bobola kati na ekolo Congo démocratique ekopesa misala kati na bana mboka mpe ekokutola makambo maike maye mazele kotungisa bongo bana ya ekolo Congo démocratique na yango bosengeli koyeba te filme ya ekolo Emirates DP World yango koleka bongo na kosala misala yango mpe balekaki na kotalisa te ekozala bongo mosala monene mpenza moye kompani ENA ekosala na mokili ya Afrika. Nantina ENA bandeko ya DP World bazali bongo na lotomo ya kobongisa kopesa makoki kotonga mpe kosalela mpe kobongisa port en eau profonde ya banana ekozala mpe mwango ya monene mpenza mpo ya mbala ya liboso mpo ya masanga ya mokili mwa Afrika lokola CEMAC, COMESA, SADC na ntina ya kolongola ekolo Congo démocratique na nse ya masanga maye mpe kotombola makambo maike kati na mboka. Tika toyebisa na bino te bakambi banene ya ekolo Congo démocratique bazwamaki kati na esika yango lokola mwana mboka Christophe Mbuso Kodiampwanga mokambi wa Assemblée nationale, mwana mboka Sama Lukonde Jean-Michel moyangeli wa mbulamatari ya ekolo Congo démocratique, mwana mboka Kaluba Didwa oyo azali bongo président ya conseil supérieur ya magistrature pe bandeko baiki bazalaki esika yango bakisa bapaya basusu baye bautaki libanda ya ekolo Congo démocratique. Molulu yango elekaki na kina mpenza lokolo ya Congo ndakisa ya mbongwana. Na sango mosusu basengi koyeba te ntoma ya MLC mwana mboka Désiré Mbonzi wa Mbonzi azalaki na masolo elongo na baprésident communaux na commune ya Limete mingi mpenza na Kingabwa mingi basolaki tolanda bolayi bwa sango na bilili ya Georges Bengete yoka lokolo. Azalaki na masolo elongo na baprésident communaux ya Mwamba 1 na ngambo ya Kingabwa uta commune ya Limete mokomo mposo moleki ye nani Thomas Désiré Mbonzi wa Mbonzi oyo azali secrétaire national pe chargé ya mobilisation au kati ya lingomba politique ebengami mouvement de libération du Congo MLC na Bokuse o masolo mwa bango mazalaki po ya kotombela na mobu molamu to pe échange de vues pe kolengele po ya mapolemi mayema kosalama o mobu mozali koya to pe élection de 2023 na suka moko ya ba président communaux abetaki lokole na koloba boye. Lokolo ya Congo ndakisa ya mbongwana. Totika kaka na sango etali ngumba ya politique MLC pona koyebisa bino te mokambi ya MLC Chwapa mwana mboka Richard
lokota ye pe na ngambo na ye asangisaki bana ya mboka ya MLC mingi mpenza bazali bambotama ya chwapa kuna na komini ya Kasavubu na ndako ya makita ya MLC tolanda elekaki boniboni toka lokolo. Mokambi ya mouvement de libération du Congo Chwapa Richard Kokota asangisaki boko bana ya MLC bazali bambotama etuka ena moko mwayenga moleki mwa tuku misato sanza ya mangubu koto mibali na tuku mibali na mibale na ndako ya makita ya MLC uta komini ya Kasavubu nse na tina ya kobongisa malamu po ya maponi na ye mazali koya se olibakuli ngamo ya mboka Richard Kokota apesaki pe boko bana ya MLC bayanaki na bokutani bwango bakarti po ya kozala na molongo to pe na ordre sima na masolo mana mwana mboka Richard Kokota alobaki boye. lokolo yako totika Samuel ngoma politique MLC tokene kuna ngoma politique ebengami IDPS pona koyebisa bimite mokami wa kala ya bilo ya nkondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba mwana mboka Albert Muleka apesi makanisi maye pona ngomba ya IDPS lolemi makamu mazali kotambola kuna mikolomi azaki melobe ya Fleury Mbenga pelola kinyamba tolanda bohebwa sango. Maloba mayetata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobaki mpo ya kotombola ba territoire iso ekolo Congo démocratique tekende liboso ebandi kobota mbuma na yango. Tikati bisana bino te mokolo malobi moleki na Hotel Miemling molulu maboti maboko mikanda to pe protocole d'accord mosalemaki kati na kompani yoko yekolo ya Sud Sudan ebengami Intertorco na bokuse elongo na kompani osusi ekolo Chine ebengami Snake oyo etali mambi ya makele bango bandimi kosunga makanisi mansenga mayetata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo apesaki oyo azali na yango ya kotombola ba territoire iso yekolo Congo bandeko baye bandimi na kopesa nekolo Congo démocratique bisale lipenzela ya malonga yango esalemaki mokolo malobi moleki na Hotel Memling utakomini ya Gombe ekolo ya Sudan ya Sudi eselingi mpona kopesa lisungi pe makambo ebele na ntina ya kosunga territoire iso yekolo Congo démocratique tekende seko liboso yango ezali lolenge yekolo ena ya koyangula na mbele ya Félix Tshisekedi oyo azali kosala maso na ntina te territoire iso yekolo Congo démocratique eleka na kokoma lolenge seloko. Talantina mama Florence Lobol oyo akambaki lipinga ya bandeko baye atondesamaki na nsai pe alobaki te bibemba na to pe baaccord biye bati maboko mokolo mwa lelo ezali na ntina ya kobongisa lobi ekolo Congo démocratique te eleka na kozala malamu mpenza mpona yango bosengeli koyeba te Intertorco bazali maboko polele mpona kosunga makanisi maso maye matali bopotombwani bwa ekolo Congo molulu mwango mosukaki na kokanga bilili ya foto lokola kaka bozali kolanda lokolo ya Congo ndakisa ya mbongwana.
bolimbisi bandeko maloba ya mwana mboka Albert Muleka bokozango obileko bizali koya na samu kaka ya UDPS bosengi koyeba te moko ya babandisi ya UDPS mwana mboka Robert Nkumu ye pe asolaki mapanzi sango ya JTLC alobaki nini tolanda koleba sango toyoka lokolo makambo mai mazali koleka na kati ya lingomba ebengami Union pour la démocratie et le progrès social UDPS na Bokuse nde etini mwana mboka Robert Nkumu ya UDPS abeta lokole na koloba boye. En tout cas, Kaboul doit passer. Ça c'est un fait. C'est à qui il faut attendre. Ndenge ni na asengeli kokende. Akokende yenge bele na mobeko monene mwa parti oyo babengi satati. Statut et lobby boy. Article 3 et lobby na UDPS bari biso gerekirita ka batote. Oye yokoti okobima yomoko. Mais balogola ka motote. Depuis nazali na UDPS mbala liboso na mona décision ya mabe oyo baradie moto na UDPS. Non. C'est une adhésion libre. Il est évident que la Zalaki secrétaire général va décharger, va colongoyer, mais va colongoyer na IDPS puisque c'est un parti de masse à cause de la base naie, c'est-à-dire la cellule naie, sika autaki. Le coup autaki na kalemi de wabi à cause de la mais à l'ongé na ba charge à Salaki. Koradier ezali na IDPS. Oyo mubunga ya liboso ya baninga ya biso ya CDP. Mobunga ya mibale article 26 ya statut et lobby soko président akufi a démissionné a empêché ndenge nini bongo na bongo secrétaire général eza joué ya secrétaire général secrétaire général président ya CEP président ya convention bakosangana bango basato bakamba parti na elekomuke ekoki koleka mikolo tuku misato te lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana bolimbisi wana bauti kolanda mwana mboka Robert Nkumu siko toleka na mwana mboka Albert Muleka yepe abeti lokole se pona mazali koleka na lingumba ya UDPS tolanda boleva sango toka lokole likambo kolonga mwana mboka Jama Kabunda Kabunda ebonga ya kokamba UDPS ezali kosisa bayi politique soyo monoko ndakisa mwana mboka Albert Muleka ona azalaki directeur ya cabinet ya Bilo en Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba ye atalisi ete bongi koluka kimia na kati ya UDPS yoka ndenge alobaki ya UDPS Tshisekedi eza ete bayokana basangana po ete bango nyonso bakoka kotosa mibeko oyo ya lingomba po ete soki boyokani eza te likolo ya mibeko oyo eza kokonza libota UDPS mpe lolenge nini bango bonso soki batosi mibeko wana lolenge nini bakokamba libota wana ezala mwa pokoso kasi soki boyokani ezali ndenge na moni ete mwa mikolo oyo boyokani ebandi kokota po ete convention démocratique ezwi nzela ya kovanda na permanence mpe ya kotenir session na ye na permanence nakanisi soki balandi kaka nzela wana makambo makoki kozala malamu surtout na ndenge maponami oyo ekoya bambula ekoya lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana totika sango ya UDPS tokende kuna na sango ya lisanga ya FCC pona koyebisana bino te moko ya bankumu na kati ya IRDC mwana mboka Omar Samba abeti lokole na fina lingomba ya bango ya FCC tolanda bulewa sango Mwanamboka Omar Sambo azali cadre na lingombe ya politique bengami Union des libéraux démocrates chrétiens ULDC na Bokuse lingombe ya mwanamboka Raymond Chibanda Ntunga Mulongo mokolo mwa lelo mwanamboka ona abetaki lokolo mpona kolobela avenir ya Front commun pour le Congo FCC na Bokuse yoka ndenge alobaki ya lingomba FCC ezali malamu ndekaka na lobakango
dans un système ya matiti mabe zolongwa matiti ya bien zo tikala matiti ya bien zo tikala na mabele ya bien oyo kobota susu matiti mususu kobota pe na mbuma lobi donc à venir eza bien liboso na biso ndenge na lobaka ngomba na mbala lumière ezali molili ezate lumière eza donc à venir eza malamu bato ba mitungisa te na ba départ oyo eza constaté intel akei ba se référer kaka na lisese ya matiti mabe na matiti malamu toyi wana toujours na idéologie ya Joseph Kabila Kabange na baye oyo bayi kokamba FCC na minute oyo nzokande mpona mituna misusu Omar Sambo abakisaki na koloba boye te ba oyo bazokende eza ba oyo bazolinga kotika place te na bato misusu pe basala balingi bango nde kaka baliaka bango nde kaka bazwa ba oyo baye kosala politique lokola métier. Je rappelle que la politique n'est pas un métier, eza métier te ba oyo bazokanisaka politique eza un métier. Il faut kaka mbula azalaka kaka bango wana nde bazokende parce que bamoni ke lelo oyo lingomba Joseph Kabila Kabange toza susu na pouvoir te tovali na biso bato misusu bazosala bango ni te mezopela moto bakende kaka basala bazwa mbongo mais biso lokola toyebi ke politique na bamboka nyonso il y a toujours gauche, il y a toujours droite. Donc ceux qui gauche basui basali lobby qu'on appelle vous la paix droite. Alors le roi dans un système il y a gauche na droite espoir est que lobby FCC lumière ezali liboso na biso conviction tozana ngo ezali ya kutikala toko lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana tosukisa asamba ya biso mokongo lelo na sango eye molimo moko mosalamaki mokongo alebi moleki na hotel Nimbi wapepai kompani bale yoko ya ekole ya Chine esusu ekole ya Sud Sudan endimi kopesa maboko na ekole Congo démocratique tolanda bolayi bwa sango. maloba mayekata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobaki mpo ya kotombola baterritoire iso ya ekolo Congo démocratique tekende liboso ebandi kobota mbuma na yango tika toyebisa na bino te mokolo malobi moleki na hotel Miemling molulu maboti maboko mikanda to mpe protocole d'accord mosalemaki kati na kompani yoko yekolo ya Sud Sudan ebengami Intertorco na bokuse elongo na kompani esusu ekolo Chine ebengami SNEC oyo etali mambi ya makele bango bandimi kosunga makanisi mansenga mayetata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo apesaki oyo azali na yango ya kotombola baterritoire iso yekolo Congo bandeko baye bandimi na kopesa nekolo Congo démocratique bisale lipenzela ya malonga yango esalemaki mokolo malobi moleki na hotel Memling utakomini ya Gombe ekolo ya Sudan ya Sudi eselingi mpona kopesa lisungi mpe makambo ebele na ntina ya kosunga territoire iso yekolo Congo démocratique tekende seko liboso yango ezali lolenge yekolo ena ya koyanula na mbele ya Félix Tshisekedi oyo azali kosala maso na ntina te territoire iso yekolo Congo démocratique eleka na kokoma lolenge se loko Talantina mama Florence Lobol oyo akambaki lipinga ya bandeko baye atondesamaki na nsai pe alobaki te bibemba na to mpe baaccord biye bati maboko mokolo mwa lelo ezali na ntina ya kobongisa lobi ekolo Congo démocratique teleka na kozala malamu mpenza mpona yango bosengeli koyeba te Intertorco bazali maboko polele mpona kosunga makanisi maso maye matali bopotombwa libwa ekolo Congo molulu mwango mosukaki na kokanga bilili ya foto lokola kaka bozali kolanda lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na sango oyo akompani mibale ndimi kopesa maboko nikolo Congo démocratique mpe teke liboso nde suksi maso tolengelaki mpona bino mokomwa lelo botika malamu kimia boboto mpe bondeko mabota mabino.